Mike Kalambay balali lali ye, Yvette oyo ya muluba na Kalombo oyo ya chroniqueuse bakamati mobali ya Penielle balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye, ba danseuses mibale kombo na bango Nina na Libundu, bango mibale balali lali ye. Sikoyo Penielle alobi na Kalambay. Yango bazolalala Kalamba yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani, Peniel balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya cousine na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele bia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sarah Lala Enisa alala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya muluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Penielle balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuses mibale kombo na bango Nina na Libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Penielle alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalambay yango nde bongo Penielle asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Penielle azali mobali na ye babalani, Penielle balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Penielle alobi na ye kende na Dallas baya cousine na nga ofunda bango. Akei na Dallas, kuna mpe balali ye lisusu. Peniel alembi te, alobi na ye kende na Canada, kuna basali ya Nzambe baye ebele pia temoignage. Kokoma akomi kaka, balali ye lisusu. Akomi Diana Sarah Lala in Enisa Lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala. Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya muluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500 kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuse mibale kombo na bango Nina na libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalambay yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani Peniel balalani aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango Akei na Dallas, kuna mpe balali ye lisusu. Peniel alembi te, alobi na ye kende na Canada, kuna basali ya Nzambe baye ebele pia temoignage. Kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sarah Lala in Enisa Lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala. Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya muluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuse mibale kombo na bango Nina na Libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalamba yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani Peniel balalani aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna mpe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele bya temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Saralala in Enisa lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya moluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean-Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500 kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuse mibale kombo na bango Nina na libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalambay yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani Peniel balalani aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango akei na Dallas kuna mpe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele bya temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Saralala in Enisa lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya moluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo. Gloria Olangi, ndeko ya Jean-Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye, ba danseuse mibale kombo na bango Nina na Libundu, bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalala Kalamba yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani, Peniel balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele bia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sarah Lala Enisa lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya moluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuse mibale kombo na bango Nina na Libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalamba yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani, Peniel balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele bia temoignage kokoma akomi kaka. Balali ye lisusu. Akomi Diana Sara lala. In Enisa lala. Balalalala ye na bato nyonso. Oya lala, oya lala, oya lala, oya lala. Mike Kalambay balali lali ye. Yvette oya muluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye, ba danseuses mibale kombo na bango Nina na Libundu, bango mibale balali lali ye. Sikoyo Penielle alobi na Kalambay. Yango bazolalala Kalamba yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani, Peniel balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya cousine na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele pia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sara lala in Enisa lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala. Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya muluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuses mibale kombo na bango Nina na Libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalamba yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani, Peniel balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye, kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele bia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sarah Lala in Enisa Lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala. Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya muluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500 kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuse mibale kombo na bango Nina na Libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalambay yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani Peniel balalani aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele bia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sarah Lala in Enisa Lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala. Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya muluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye, ba danseuses mibale kombo na bango Nina na Libundu, bango mibale balali-lali ye. Sikoyo Penielle alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalamba yango nde bongo Penielle asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Penielle azali mobali na ye babalani, Penielle balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Penielle alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Penielle alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele pia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sarah Lala in Enisa Lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya moluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Penielle balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500 kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuses mibale kombo na bango Nina na Libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Penielle alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalambay yango nde bongo Penielle asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Penielle azali mobali na ye babalani, Penielle balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Penielle alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Penielle alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele pia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sarah Lala in Enisa Lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya moluba. na Kalombo oyo ya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuse mibale kombo na bango Nina na Libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalala Kalamba yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani, Peniel balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele bia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sarah Lala Enisa alala balalalala ye na bato nyonso oyo alala oyo alala oyo alala oyo alala Mike Kalambay balali lali ye Yvette oyo ya moluba na Kalombo oyo ya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino. Mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500. Kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuse mibale kombo na bango Nina na Libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalamba yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani, Peniel balalani, aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango. Akei na Dallas kuna pe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele pia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sara lala in Enisa lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala Mike Kalambay balali lali ye Yvette oya moluba na Kalombo oya chroniqueuse bakamati mobali ya Peniel balali ye na kati ya paroisse. Sikoyo mwana mwasi oyo Gloria Olangi ndeko ya Jean Marie na tango ya Joseph Kabila alobi nakofunda bino mwana mobali oyo si balala ye na Gombe na boulevard du 30 juin numero 4500 kuna epai ya Moïse Mbiye ba danseuse mibale kombo na bango Nina na libundu bango mibale balali lali ye. Sikoyo Peniel alobi na Kalambay. Yango bazolalalala Kalambay yango nde bongo Peniel asalaki nini? Asala ndenge nini na ndenge nini? Peniel azali mobali na ye babalani Peniel balalani aboteli ye bana mibale. Loba nano bato oyo bazolalalala ye. Peniel alobi na ye kende na Dallas baya kuzini na nga ofunda bango akei na Dallas kuna mpe balali ye lisusu. Peniel alembi te alobi na ye kende na Canada kuna basala Nzambe baye ebele pia temoignage kokoma akomi kaka balali ye lisusu akomi Diana Sara lala in Enisa lala balalalala ye na bato nyonso oya lala oya lala oya lala oya lala. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.